bisika nyonso tozwami na bandako totelemi na poko na lelo bandako tonda nzambe bandako kumisa ebetela ye maboko adore po etaza malamu ayebi kobenga yo alobi na Amos 5:4 alobi cherchez-moi et vous vivrez kolo na poko na lelo to lisusu koluka yo kolo to ekoluka yo po ete yondo oza na maloba ya bomoi kolo to ye epai na yo po ete toza na assurance baoyo batalelaka yo bayokisamaka soni te wana topusani liboso na yo kolo tobelemi na présence na yo olobi moto nyonso ayaka pembeni na yo ayebaka kotondisama na bolamu kolo na pokwa na lelo naza na posa ya bolamu na yo naza na posa ya bolamu na yo bolamu na ye couvrir ngai bolamu na ye couvrir libota na ngai bolamu na ye bakoagir na baaffaire bolamu na ye bakoagir na santé bolamu na ye bakoagir na domaine nyonso bomoi kolo toza na posa ya bolamu na yo Seigneur nous avons besoin de ton bonheur. Nous avons besoin de ta miséricorde. Kolotozana posa loboko na yo, na poko na lelo. Olobi tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Kolona mesa oyebi kobongi sela biso na poko na lelo. Kolototalelio poete ba kobaki sela biso lisusu makasi. Poete lobi l'âme de la chair se trouve dans le sang. Kolowana tokoyeba komela makila na yo. Peto koyeba kolia nzoto na yo. Olobi tokozala kaka te lokola bampaka. O baliaki pe bakufaki mais tokozwa bomo ya seko kolosala ete la vie de Dieu ezala impacté na bomo na biso na poko na lelo au travers de cette communion koloto zwa bomo na yo tozwa makila na yo e ba ko restaurer les parties endommagées de notre vie spirituelle de notre vie psychologique de notre vie Seigneur physique Seigneur répare restaure répare et restaure tout aspect de notre vie. Béni soit ton nom Seigneur. Sois béni, sois exalté, car tu es notre Dieu. Nous te louons, nous t'acclamons Jésus. Nous bénissons ton nom, car c'est toi qui mérites la louange. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Tobo sanité ce que un témoignage au commis yango pe oyebi ko déposer na bureau église to beteli nzambe maboko pe wana to bengisi choral. Alléluia. Na banda ko babisika nyonso toza totomboli maboko tosanzola nzambe na poko lelo yebisa ya nzambe. Alléluia. Yahweh nanga mama Yahweh nanga mama Yahweh Mama Zambe na elonga mosungi ya bana Yahweh yozali Zambe nanga Yahweh nanga mama Zambe na elonga mosungi ya bana Yahweh ozali Zambe nanga Yahweh nanga mama Yahweh nanga mama Apoka lelo tobeteli Yesu maboko pe milolo na banda ku place toza tobeteli Yesu pe maboko. Oh we are saying thank you Jesus, thank you Jehovah, thank you. Everybody say thank you Jesus,
Jesus, thank you, Lord. We are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody saying thank you, Jesus, thank you, Lord. Oh, we are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody saying thank you, Jesus, thank you, Lord. We are saying thank you, Jesus, thank you, Jehovah, thank you. Everybody saying thank you, Jesus, thank you, Lord. Merci, Yahweh, merci, Jehovah, merci. Merci, Yahweh, merci, merci, Lord. Zamalo lengoyo, namona nanuteo. Zamalo lengoyo, gomone kumisama, zambe nangaye. Zamalo lengoyo, namona nanuteo. Zamalo lengoyo, gomone kumisama, Zambe nangaye. zamalo lengoyo, namona
kopambola kombo na Nzambe papa to pambolio Nzambe to netolio pour la privilège à côté de la présence non na poko lelo au nom de Jésus et nous avons ainsi prié. To beteli Nzambe na maboko makasi pe biso to fande s'il vous plaît na présence na ye. C'est mon année de briser les limites. Na combo ya Yesu Masia pe na combo ya passer résidence sur cette plateforme. Tous allons que souhaiter biso nyonso boye malamu na service na biso ya communion na poko lelo. Alors rapidement to ko kende ko joie intercession na biso liboso to ko la ko semble to ko ba boye. Père rempli de grâce chaque vainqueur pour livrer le nombre d'âmes que chacun désire voir sauvé et établi dans la foi pendant cette saison prophétique. Ou en tout cas, écrit de base, Nabuso, Psaume chapitre 2, verset 8, et pas ma commis lobby, demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Presse de l'ordre. Si c'est au côté, n'est pas tout à l'heure, tu vas nous tomber mon gongo, tu vas nous Nzambe, Nzambe, tikete, oh, le kako. Sa grâce na molongi moko Nzambe po aleka ko livrer ozali ba nombre ya ba âme oyo azali ko désirer ko mona pe ko sauver pe bazala établi na foi na saison oyo prophétique. Tombola mongongo pa ozali banda ko sambela pa na Nzambe, tombola mongongo banda ko sambela. Quand il y a un peuple qui prie, il y a aussi un Dieu qui exauce. Nzambe na lola azalaka na magasin te pa yo pa ko bomba ba prière na yo. Tombola mongongo banda ko sambela. Nzambe aleka ko remplir na grâce molongi moko na moko. Peu importe et pas ya ko kozala. Peu importe coin ya ko ko fanda. Nzambe aleka ko livrer ozali ba nombre ya milimo oazali ko sepela ko mona bango ko bikisama kaka ko bikisama te mais aussi kozala établi na foi pendant saison prophétique oyo. Papa na lola tozali ko semble pa na yo. Bible lobiete senganga na kopesa yo bamboka pour héritage. Ba extrémité de la terre pour possession. Nzambe to pusani na présence na yo o na poko lelo selon qu'il est écrit. Nous avons auprès de toi cette assurance que si nous te demandons quelque chose selon ta volonté, papa ozali koyoka biso. Volonté ou mokano na ozali ete ozali ko souhaiter ezali ba mort ya ba péché te. Molingi ke baleka ko se repentir pe ba parvenir na sali. Yango tozali ko senga o na poko na lelo papa na lola. Tikete loka na ko remplir na grâce molongi nyonso, peu importe et pas ya ko ikozala, peu importe niveau na ye. Nzambe remplir na grâce. Papa ezali ko senga grâce. Ezali ko senga grâce. Peut-être que de peuple aux royaume et ténèbres ba âme na biso to mon la bango ko fandisama to mon la bango ko sala sauver to mon la bango ko sala établi dans la foi et plus particulièrement papa na saison prophétique oyo papa to poussani pa na yo na poko na lelo to poussani pa na yo na poko na lelo to tomboli milimo na biso to tomboli makanisi na biso to tomboli mitema na biso et pa na yo Nzambe na lola. Et pas na yon Nzambe na lola. Papa rempli de grâce. Papa rempli de grâce. Tombola mongongo sambela. Lo sambo Nzamba koyoka na poko lelo. Joa na yo lokumu. Tombola mongongo banda koloba na ye merci. Tombola mongongo banda ko pambola ye. Tombola mongongo banda koloba na ye merci. Joa na yo lokumu au nom de Jésus et nous avons ainsi prié. To beteli Nzambe na maboko makasi. Peut te fendre s'il vous plaît na présence na ye. Notre année de briser les limites. Comme une deuxième prière, Nabiso ya Tongo Lelo, Tika To Kende Koloba. Papa, envoie ta parole en temps voulu à notre culte du milieu de la semaine ce soir, aboutissant des témoignages pour tous les adorateurs de toutes les nations. Amen. Zacharie 8, 23, la Bible déclare qu'ainsi par l'Éternel des armées en ces jours-là, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un juif par le pan de son vêtement et diront, nous irons avec toi car nous avons appris que Dieu est avec vous. Et mettons-nous debout au Télémi, wana tokende ko bonde la koloba papa tinda liloba ya tango yo, tinda liloba ya saison yo, na culte na biso ya poko lelo.
Eo kirti na biso apoko lelo papa tinda liloba na yo. Liloba ya tango yo. Eko suka na ba témoignage. Na ba adorateur nyonso. Ya bamboka nyonso. Ya bikolo nyonso papa. Ndenge Zakari 8 elobi. Ke mibali izomi. Bako simba na songe. O muyuda moko papa. Pwete bayekoli ete nzamba zana ye. Papa tinda liloba ya tango. Liloba ya saison. Liloba ya saison yo. Liloba ya ko briser ba limite. Liloba papa. Weko me mama pamboli. Maloba na yo papa eza bomoy. Liloba ya bomoy. Liloba ya bomoy. Envoie ta parole Seigneur. Ta parole de la saison. Ta parole de la saison. Au milieu de notre culte. Des cultes de ce soir. Qui va aboutir à des témoignages étranges pour tous les adorateurs et toutes les adoratrices dans toutes les nations de la terre, où Seigneur nos églises sont répandues. Envoie ta parole ta parole de l'heure, la parole de la saison, la parole de ces temps, au nom de Jésus, en ces temps de la pandémie, envoie ta parole, papa, qui va aboutir à des témoignages, au nom de Jésus, Rebo Shepa, Roko Sopa, Yeketo, Rebo Soso, Eparabobo, Robosha. Papa, envoie ta parole, la parole de l'heure, au milieu de notre culte de la semaine, ce soir au Père, qui va aboutir à des témoignages étranges. Commence à remercier le Seigneur, commence à le louer. S'il va faire cela, au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Acclamons et mettons-nous. Praise the Lord. C'est le temps de témoignage. Wano zali kolanda témoignage au tikete nzambe aiba na kovisto bisiko zali. Témoignage aliboson de kwa zali koloba. Tournant surnaturel na mosala ya kokendisa bokonzi na nzambe liboso. Azali koloba nazalaki na défi moko pona kofuta o ezali loyer ya magasin tope shop bisika na salaka mombongo na ngai o ezala ko kutengai à peu près 500 000 naira chaque année. Et puis ezalaki eloko moko ya pasi ezalaki kotinda nga na kati ya soni pe bato bazala ko tiola ngai tango nyonso na zando pote nazala ko bima pe koloba milimo. Bwana bato bebeki ngai en tant que enfant de Dieu. Pe tango nazala ko te ya bango Yesu Kristo bango bazala ko ndima te pote bebaki na komona tango nyonso bayor na ngai koya kogangela ngai pe kofinga ngai tango nyonso na tina mbongo na ye. Na tina na yango tango nyonso nazolinga na kende koloba milimo esengeli na nga kobima libanda na zando pe na kende koluka esika mosusu mpo na leba na koteya sango malamu. Na sanza ya mois de mai bayor na nga ayaki pe alobi esengeli to signer mokanda bisika nini yo ko déclarer que ozali incapable ya kofuta nyongo na ngai na suka mois de juin pe tango ko sale mabongo ngana ko landela yo na justice to pe na la police po te naeba na kozwa mbongo na ngai na senga ki asala bongo te to signer mokanda wana te mais insistaki pe na salaki yango pe tango nazali ko signer yango na beke te nzambe a échoué te pa kokosa ngai te po te magasin wana ezalaki sika tozala ko sangana te ba na ko bondela na o ezalaki ligne o tozalaki na bato tozala ko teka nzela moko to pe molongo moko to pe pavillon moko na zando wana kondima na ngai boyaki na koningana pe na période wana kaka na maintenant ki esengo na ngai pe kokoba tango nyonso koloba milimo balingami mokolo ya suka ya o ezalaki date butoir o ezalaki le 30 juin nzambe amimonisi moto moko abengi ngai pe a fournir ngai ba matériel ya ndako to pe ba bien d'équipement o zalako coûter 12 600 000 naira pe nazalaki capable ya kofuta ba nyongo nyonso nazalaki na yango na bénéfice o nazwaki na ko zongisa nkembo nyonso pa na nzambe pote abongoli kotiola na ngai na esengo pe bato nyonso o bazalako tiola ngai bazalaki choqué komona mosala na nzambe na tina na ngai ya solo nzambe aza kati netonga oyo ndeko kombo ezali ejike témoignage ami bala zali koloba magorodo na sanzi magorodo mibale na mpese alobi bambula ebelele ki kingo na ngai evimbaki
ezalaki kosala nga pasi mingi koleka ezalaki makasi mingi à tel point que kobalola kingo à gauche pe à droite ezalaki pasi pe na ngonga wana pe kaka estoma na ngai pe komaki makasi pe koswanga tango nyonso tel enseigne que ekomaki pasi mpo na ngai neba na kolia to pe na mila eloko nyonso pe yango ezalaki pasi mingi mpo na ngai nakendeki nalandela batraitement na lolenge nyonso kasi ezalaki sans succès nakendeki na bopital ebele kasi batraitement bazalaki kopesa kingo ezalaki kobaluka ni à gauche ni à droite likambo na ngai ezalaki pasi mingi tel enseigne que libota na ngai esanganaki po te balobi eza pasi pe mpo na biso tokoyeba na kotambola bisika nyonso toluka solution kasi befort na bango pe eshuaki nayaki na église ezalaki dimanche le 18 octobre 2015 pasi ezalaki mingi mpe nazalaki kondimela nzambe mpo na lobiko na ngai tango nayokaki terme prophétique ya sanza kodeklare ekozala deklare nayebisi nzambe oyo ezali sanza na ngai esengeli na bika na katikati ya mayangani wana mosali na nzambe abondeli mpe asakoli maloba alobi na mafuta epakolami ya lelo maladi nyonso ezali kobebisama mpe alobaki nzambe azali korestore sante ya moto moko na mafuta epakolami nagangaki amen makasi koleka mpe nzambe asili komimonisa wana mosali na nzambe alobi bozwa mafuta wana bopakola bisika bozali koyoka pasi mpe nga napakolaki mpe namelaki ndambo na yango immédiatement nasanti kaka posa kosanza mpe tala nsima na nga kokende kosanza magorolo mibale ya bomoi mpe oyo ezali mpese esili kobima mpe pasi na estoma esili mbala moko nazongisi nkembo nyonso epai na nzambe mpo te sante na ngai ezali totalement restauré nazongisi nkembo mpe lokumu epai na ye ndeko James Mande azali moto azali kotémoigne tobeteli Yesu Kristo maboko makasi mpe tofandi. Praise the Lord. C'est le temps des offrandes. Alors, moko na moke sikozwami bongisa offrande na yo wana toza kotanga na Romains chapitre 11 le verset 35 et 36. Bible zoloba na biso ete qui lui a donné le premier pour qu'il reçoive en retour. C'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui la gloire dans tous les siècles. Amen. Praise the Lord. Nani oya pese ki moto na yambo. Bible biete car il a tant aimé le monde qu'il a donné. C'est Dieu qui a été le premier à donner. Il a donné ce qui était de plus important, de plus précieux. Yangwane siko zwami 4 na semaine oya faveur bongi ça c'est que tu as de plus précieux POP sangwe pa na ya wenzambe po ete yo okokia alors ko s'attendre na kozwa eloko en retour. Soko sali yango esiko zwami o telemi POP si direction na offrande na yo osakoli liko na ngo pe to bondeli. Seigneur na kombo na Yesu Masia toyena makabo na biso liboso na yo yonde moto liboso opesaki yango na biso toye nzambe na makabo na biso pona kozongisela yo opesaki oya motu ya koleka biso pe toyena oya motu ya yamba yango nkolo Yesu Masia pe ya solo nzambe en retour pambola moko na moko totondi yo po ete tokozanga lipamboli na biso te na kombo na Yesu Masia pesa offrande na one esengo pe moko na moko bosana te ba porte église eza ouverte de lundi à vendredi kobanda tongo kino 15h pona koyamba makabo ba na nzambe soko sali yango nzamba kozanga te kopambola yo toyambi choral tobetele Yesu Kristo maboko. Amulongi moko abeti mololo mololo Yesu aza malamu esika nyonso ozali tozali kotonda ye matondi wana po ete ya bongi na lokumu mpe masanjoli. Haleluya. Kolo matongo mingi Yahweh matongo mingi kolo Yesu matongo mingi kolo Yesu matongo mingi na ye matongo mingi oh Yesu matongo mingi kolo Yesu matongo mingi nalingi naloba merci na nzambe na motema na ngai mobimba na bomoto na ngai nyonso Yesu mpe na makasi na ngai nyonso Nzambe okolimbisa masumu nyonso okotonisa bomoi na ngai n'esengo nakozongisa lisusu na nani matondi obelese epai solo yozwa lokumu Yawe
Yesu ya ye Kolo yozwala kumu papa Yozwala kumu Kolo Yesu yozwala kumu Bongo mosika to uti kino lelo yo Yawe yo bateli biso Kabambonge pa mikakata no zambera kuya ye Olongiski biso Bisika toko kende kino toko koma Zara nzambe Natango nyonso nangonga nyonso yawe Tikala nzambe Solo yo sanjolama yawe Libera na libera yawe Oh Yesu nanga Solo yawe yo sanjolama papa Oh sanjolama Olo Yesu yo sanjolama Mokolo yembo tozongiseli yo kumu nyonso papa Mokolo na bomoi tozongiseli yo masanjoli Kolo na bomoi Mopesi makasi, mopesi nelonga, mopesi na kimya Seo, na mokolo ya lelo Nzabe na kuya ye, oza malamu Yawe, yoza malamu Lelo ye, oza malamu Libera yawe, oh Yesu ya Oza malamu Bolamu na yo, ezanga suka Yawe, oza malamu Kolo Yesu yoza malamu Betu mekatuka ntama Geme kurusa beto Papa baka matoto Masantu bepesa nange amen mekurusumbo Abari ninugera men Gurume guruka Kene kumu ya kesi Nalobi matondo mingi Fume Matondo mingi Asante yako bwana Kolo Yesu matondo mingi Fumu Yesu asante kwako bwana Asante sana Kumama yawe kumama yawe kumama Ozali nzabe Kumama yawe Yawe kumama na yo libela kumama Ozali nzabe Yawe kumama Ozali nzabe Yawe kumama Ozali nzabe Kumama likolo na nyonso kumama Ozali nzabe Soki nakokumisa yo te masiya nanga Mabange kobeta mabongo Yawe kumama Yawe nanga Ata mabange kobeta mabongo Soki na sanjoli yo te Yaya nanga Ata mabeke kobeta bilolo Soki na kumisi yo te Yaya nanga Ata mabange kobeta maboko Soki na sanjoli yo te Yaya nanga Ata mabeke kobeta bilolo Ozanzambe Ozanzambe malamu Ozanzambe na nguya Okela mokilise na liloba Ozanzambe malamu Okelika motole lilingi Ozanzambe Bakala mamasiya wali Ozanzambe bulenga Yesu ndamwa yuda wali Ozanzambe wabamba Mungu wa mapendo Mungu wa uzima Nani mwingine kama wewe Masia Nani mwingine kama wewe Masia
likolo. Let's exalt the name of the Lord our God. Pe to exalter kombo na nkolo Yahweh nzambe na biso. Give glory to the Lord. Pesa nkembo na nkolo. His work is perfect. Misala na ezalaka parfaite. His ways are just. Banzela na ezali juste. He is God of faithfulness. Nzambe na biso azali fidèle. Without injustice. Pe aumili kati na justice. He is good and is upright. Azali malamu pe azali He intègre. is righteous altogether. Pe azali pe lokola juste. Mighty one, we exalt you. Nzambe na nguya tonetoli yo. We give you glory and we give you praise. Topesi yo nkembo pe masanjoli. This is a day the Lord has made. Oyo nde mokolo Yahweh asali. We will rejoice and be glad in it. Tokosepela kati na mokolo yango. We lift up our voices unto the Lord Pe and declare, tokotombola mingongo epai na Yahweh pe this is the tokosakola. day you have made. Et c'est aujourd'hui la journée que tu as faite. Oria baba re kete kere. Makarebo Zenabo Jezo Zalabo Tekuzua. Jaim Maharabo Tekuzolabo Jekuzua. Jaim Maharabo Sedabo Shekuzua. The great and the mighty God. Nzambe monene nzambe na Out nguya. of Zion, the perfection of your glory has Uta na shined. Siona perfection en gloire na yo Cause zali the light kongenga. of your glory to shine forth. Sala ete nkolo nkembo ya Lord, let pole the na light yo of your glory shine forth. koka kongenga lisusu. At the instance of your word Wana tonight, liloba na ekoteyama na pokwa na lelo. cause the light of your Salete word to shine forth. lumière ya liloba na yo ekoka In honor of your kongenga. glory and in honor of your praise. Pe nkembo pe masanjoli nyonso In ezonge the pai na mighty yo. name of Jesus. Na kombo na Right Yesu. now, anyone undergoing any pain in the Sikoyo bones, moto nyonso azokoyoka pasi na any mikuwa. pain in the bones, in the Moto nyonso aza cartilages, kolanda oza koyoka pasi na any mikuwa organ na of the body bacartilage. under stress, Organe nyonso ya nzoto na yo ezali sous by the stress. authority in that great name, Jesus, Sous l'autorité du puissant nom de Jésus, Jésus, le Seigneur des the Seigneurs, King of Kings, le Roi des Jesus, Rois, the Rose of Sharon, Jésus, Jesus, la rose de the Saron, Lily of the Valley, Jésus, Jesus, le lit des Jesus, champs, Jesus, Jésus, Jesus, Jésus, Jesus, Jésus, Jesus, Jésus, Jesus, Jésus, name above every au nom other de name. Jésus, Jésus, le nom I au-dessus de proclaim tous les noms, every pain be destroyed, n'a déclaré que pasi every nyonso root na of nzoto elimwe, affliction destroyed, racine nyonso every affliction eza organ of the détruite, body under stress, organe nyonso ya nzoto na yo eza sous stress ezali every pain guéri, be gone, pasi nyonso every elimwe, pain be gone, pasi nyonso every elimwe, pain be gone. pasi nyonso elimwe. Right now, in the name Sikoyo of Jesus. na kombo na Yesu. Darabozele Ra bozekuzwa. baba ko sikere Jaima ketekere haro suze. bozele boshekuzwa. Keria baba ko Daremo sinda. zekushele Inda yende botekuzea. kondo sinda Maharo baba. bozele bojea. Re ketekere Every suze. respiratory distress, Ba détresse is healed right respiratoire nyonso ezali every guéri. respiratory disease, Maladie is healed respiratoire right now. nyonso ezali guéri in the sikoyo. mighty name Au of nom Jesus. puissant de Jésus. Thank you, mighty Father. Matondo tata na nguya. Jesus, precious Au name. nom précieux de Jésus. Amen and Amen. It is my year of breaking limits. C'est mon année de briser les limites. Can we put our hands together Tobete likolo maboko and makasi. take our seat in His Pe presence? tovandi dans sa présence. I welcome you to this service in Jesus' name. Na tombeli bino banso boye elamu na mayanga ni yeye na Our kombo na theme for the Yesu. month of June 2020 Thème ya sanza ya juin 2020 is ezali serving God pays the most. servir Dieu paye le plus. Brethren, I tell you this. Bien-aimé, naza koloba na biyo It boye. is a great thing to serve the Lord. Ezali eloko moko malamu kosalela nkolo. It's a great thing to serve the Ezali Lord. eloko monene kosalela nkolo. It's a great thing to serve the Lord. Ezali eloko monene kosalela To nkolo. walk in the light of His countenance. Kotambola à la lumière de sa face. Job 36 verse 11. Job 36 le verset If they 11. obey and serve Him, S'ils obéissent et le they servent, shall spend their days in ils prosperity. achèvent leurs jours dans la prospérité And their selon years l'anglais in pleasure. If et they obey, leurs they obey. années dans la joie. Soki That is bakotosa. always the question with man. ezalaka toujours na motuna moko It utaka is epai na one moto. thing for God to speak. C'est une chose que Zamba It is loba. another thing for man to obey. C'est aussi une autre chose que Mutu If they atosa. obey Bible and dit, serve Him, s'ils obéissent if et le only servent, they will obey, si seulement ils peuvent if only obéir, they will obey, si if only they will seulement serve ils Him, vont obéir et ils vont le servir, they shall spend alors their days ils achèvent leurs jours in prosperity. dans la prospérité And their selon years in l'anglais pleasure. et leurs années dans le God's plaisir selon agenda is not l'anglais. for man to spend
these days. agenda ya nzambe ezali te ete po From moto woes to woes, from aleka de trouble to malheur en trouble, from malheur, de affliction to trouble en affliction. trouble, d'affliction en affliction. No, Non. God's plan is Plan ya pleasure. nzambe mpo na moto ezali plaisir. Expect that yes is prosperity. Nzambe aza kobongisa ete their prospérité years of ezala. pleasure. Ils achèvent leurs So années God's dans la agenda prospérité for man. et dans le plaisir. Agenda ya And I don't nzambe care what your mpo na experiences moto of life pe. has been. Je m'en fous de ce que tu It is traverses. prosperity. Mais agenda ya nzambe eza And prospérité it is mpo na yo pleasure. mpe eza plaisir mpo na And yo. in all of the midweek Et services we've been na looking at, baculte nyonso ya poso toza kotala thème oyo unveiling ezali the breakthrough intitulé power of dévoiler kingdom stewardship. dévoiler la puissance de la percée qui se trouve dans le service du royaume. Unveiling the breakthrough power Dévoiler la puissance de la percée of royal service. ya kosalela nzambe. Shabarebotekuzwa. Hallelujah. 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 Ganga hallelujah. Hallelujah. Ganga hallelujah. I mean, it's a royal service. Tala, eza service moko royal. Amen. C'est un service royal. And it is good for one and all. Pe eza malamu pona moto pe pona bato nyonso. Royal service. C'est un service royal. Shout hallelujah. Hallelujah. You know, supernatural breakthrough Alors, percée surnaturelle, is the core, yango nde ezali the moboko. core identity of the end time church. Ezali nde identité principale ya église du temps de la The fin. church before the coming of the Lord. Etonga ya mbote nkolo azonga, The core identity of that church identité principale ya etonga wana is prosperity. ekozala nde prospérité to ezali nde We read in prospérité. the book of Zephaniah chapter 3 verse 17. Sophonie chapitre 3 le verset The 17. Lord thy God in the midst of thee is mighty. L'Éternel ton Dieu au milieu de toi He est un will puissant save. héros He will rejoice over qui thee with sauve, joy. il fera de toi sa plus He grande will joie. rest in his Il love. gardera le silence dans son He will amour. joy over thee with singing. Il aura pour toi des transports I will d'allégresse. gather them that are sorrowful for the solemn Je assembly. rassemblerai ceux qui sont dans la Woe of thee to whom the tristesse, reproach of it was a burden. louant des fêtes solennelles, ceux qui sont sortis Behold, de at that ton sein. time I will undo all that afflict Voici, you. en ce temps, j'agirai contre tous And tes I will save oppresseurs. the halted Je délivrerai les and boiteux gather that was driven out. et je recueillerai ceux qui And I ont will été get them chassés. praise and fame in Je every ferai d'eux land un where sujet they de be put to louange et de shame. gloire dans tous les pays où ils sont And in en verse 20 opprobre. he said, at that Verset time 20. En ce will I temps-là, bring you again. je vous Even ramènerai. the time that I En gather ce you. temps-là, je vous For I will rassemblerai. make you a name. Car je ferai de vous un And sujet I de will gloire make you a praise et de louange among all people of the parmi earth tous les peuples de la Why? terre. Because I Pourquoi? will turn your Quand je captivity ramènerai vos captifs before your eyes, sous vos yeux, said the Lord. dit l'Éternel. Shout hallelujah. Ganga This is hallelujah. God's agenda. Wana nde agenda ya So you nzambe. are permitted to come with your sorrow. Donc oza permis oya na You mawa are na yo, permitted to come to God in your oza pain. permis oya na But you minioko, are not permitted to mais remain in oza sorrow. permis te umela na mawa, You are not permitted to oza remain in permis te pain. umela kati na minioko. The Bible tells us God has Bible not lobi na biso called ete the seed Nzambe of Jacob abengi to seek him in vain. milona na Yakobo baluka ye pamba te. So tonight, within the limit of the time we have, Alors, na limite ya temps toza nango we na are pokwa looking na at lelo, financial stewardship tokotala thème oyo ezali intitulé towards kingdom advancement. la fidélité, Financial stewardship la fidélité financière towards kingdom advancement. pour l'avancement du royaume. Amen. Toba amen. Now, the book of Haggai, chapter 1, Na verse Agé chapitre 1er, 3 to 8 tells us, du verset 3 au verset 8. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, C'est saying, pourquoi la parole de l'Éternel leur fut Is adressée it par time for Agé. you, O Ah ye, oui. to dwell in your sealed En ce houses? temps pour vous de demeurer dans And this vos house demeures lie lambrisées waste? quand cette maison est détruite. Now, therefore, thus saith the Ainsi Lord of parle hosts, maintenant l'Éternel des armées. consider your ways. Considérez attentivement vos voies. Now, therefore, thus saith the Lord of hosts, Ainsi parle l'Éternel. consider your ways. Considérez vos You voies. have sown much, Vous sémez beaucoup and you bring in little. et vous recueillez peu. You eat, Vous mangez but you have not et enough. vous n'êtes pas rassasié. You drink, Vous buvez But no one is filled with et vous drink. n'êtes pas désaltéré. You clothe you, Vous êtes but vêtus no one et is vous n'avez warm. pas chaud. And he that earneth wages, Le salaire earneth wages de to put it celui into a qui est à bag with gage holes. tombe dans un sac Thus percé. saith the Lord of hosts, Ainsi parle l'Éternel des Consider your armées. ways. Considérez vos voies. go up to the mountain Montez sur la montagne. and bring wood and build the house, Apportez du bois et And I will bâtissez take la pleasure in maison. it. J'en aurai de la joie and I will be et glorified, je serai glorifié. said the Lord. Dit l'Éternel. Shout hallelujah. Ganga alléluia. Here,
God is summoning Israel. awa nzambe azali asolo kopamela And he's Israele giving them a key. pe apesi bango A fongola key to prosperity. fongola mpona prospérité. Amen. Amen. Shout hallelujah. Amen. God is saying, give me pleasure. nzambe alobi bosepelisa nga And you will be out of pressure. mpe bino bokobima na pression. Give me pleasure. abi bosepelisa nga When you build my house, you give me na pleasure. ntango oyo kotonga ndako na nga oza nde Excuse kosepelisa nga. me, you cannot give God pleasure excuse nga okoki kosepelisa nzambe and te you live your life under pressure. mpe bomoi na yo umela sous pression. It's a spiritual law. c'est une loi spirituelle. You cannot be a source of heaven's joy okoki kozala source ya joie ya lola te and be a victim of earthly sorrow. mpe ozala victime ya mawa oyo ezalaka wana mabele. You cannot be a source of heaven's joy okoki kozala source ya joie ya and lola be a te victim of earthly oppression. mpe ozala victime ya baoppression terrestre. So God is saying to Israel, nzambe alobeli as He israele said to everyone, ndenge moko mpe azoloba na biso banso build my awa house. botonga ndako na nga Build my house. botongela ngai ndako And when you build my house, na ntango oyo kotonga you ndako give na me nga pleasure. okosepelisa And when nga I have pleasure, na ntango ngai nakozala na I will esengo bail you out of every pressure. ngai mpe nakobimisa yo na bapression nyonso ya bomoi. Shout hallelujah. ganga So aleluya. giving is the anchor law in God's prosperity plan. donc kokabela nzambe ezali lwa moko principal na plan ya prospérité ya The nzambe. anchor law. c'est une loi principale In the ou une loi prosperity clé plan of God. dans le plan de I prospérité don't want de Dieu. anybody to deceive you. alors naboyi moto akosa yo Giving is the anchor law kokabela nzambe to kopesa c'est la loi of God's principale prosperity plan. dans le plan de prospérité de You Dieu. may scoff at it. alors ntango mosusu yo okoki no You may kotshola laugh yango at it. okoki koseka yango You may even speak against it. okoki mpe kotelemela yango na kolobaloba But I tell you this, me naza koloba no boye if God's word is true, soki liloba na nzambe ezali and I vérité know that word is true mpe ngai nayebi ete forever, liloba na oh nzambe God, ezali vérité à jamais. the word is set to the À never. jamais, ô éternel, ta parole est établie dans les cieux. Except this word of God can change. À moins que liloba oyo ya nzambe You ekokobongwana. know what God said in Genesis oyebeli chapter 8, nzambe alobi na verse 22? Genèse chapitre 8 le verset 22. As long Alobi, as the earth aussi remains. longtemps que la terre If it is subsistera. soki eza mokili If yango you get kaka to oyo Mars, oh, it may be a different law. peut-être que soki na Mars ekozala na loi If you mosusu. migrate to Jupiter soki or to osali Venus, oimmigre na yo na Jupiter to to na Mercury, Vénus any to ke na planète other Mercure to na planète mosusu But as long wana ekozala as di this mais earth aussi longtemps que ezali nde na mabele oyo is nzambe aza kolobela ete eza mabele oyo nde eza God said concerné nzambe alobi seed time alobi les semailles is followed by harvest. les semailles sont toujours suivies de la moisson. Seed time precedes harvest. Les semailles précèdent toujours la moisson. After cold comes heat. Pe- After cold comes heat. sima ya malili eya moto eyaka. After cold comes winter. Sima ya malili to sima ya été hiver nde yaka. After night comes day. Sima ya butu mokolo nde And etalaka. as long as this earth remains. Aussi longtemps que mokili So ekomela. except you can change the law of day Avant and que time. yo changer la loi du jour et de la nuit. Ou des temps. Except you can alter, the seasons. À moins que yo ozala moto akoya ko altérer loi ya ba saison. Except you can alter the planetary motion Peut-être que yo koki ko sukisa mouvement ya ba planète. and stop the sun from its daily activity. Pe okoka ko stopper course ya soleil. That is only when you can change this law. C'est seulement en ce moment-là que yo za capable As de changer ma loi. long as Mais this earth remains, aussi longtemps que la terre va subsister, seed time will always precede harvest. monsieur, s'il vous plaît, la moisson, ou plutôt les semailles That précéderont is to toujours la say, there moisson. can be no harvest Et Nicolobete, il n'y aura jamais de moisson without seed time. tant qu'il n'y a pas de temps de sémence. Shout hallelujah. Ganga, alléluia. I know, of course, I said in the book of Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deutéronome 8, le verset 18. But thou shalt remember the Lord your God, Tu te souviendras de l'Éternel it is ton he that Dieu, giveth thee selon power l'anglais, car c'est lui qui te donne, to get wealth, qui te donnera de la force pour that he may establish his covenant acquérir les richesses afin de which he confirmer, sware unto your fathers. comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a Now, jurée à tes look at it pères. this way. Alors, yo, Thou shalt remember the Lord your God. esengeli oyeba yango na Why? lolenge boye. Bi, toi, tu He te is the one souviendras that de gives l'Éternel you ton Dieu, power car c'est lui qui te donne le To pouvoir, get wealth. le pouvoir d'acquérir les richesses, Brethren, selon l'anglais. wealth Bien aimé, comes from richesse et utagepa inanzam.
genuine wealth. La véritable richesse. The blessings of the Lord that make it rich. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit. And add no sorrow to it. Et qui n'est suivi d'aucun chagrin. That is what the Bible is talking about. You will remember the Lord your God. Tu te souviendras de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donne le pouvoir d'acquérir les richesses selon l'anglais. Et ils ont alliance et kangami na yango. It is not haphazard. It's not happenstance. It is not something that happens just by itself. C'est pas par hasard. There is a covenant behind prosperity. Mais il y a une alliance derrière la prospérité. Excuse me, there is no such a thing as accidental prosperity. Prospérité accidentelle. If you see accidental prosperity, prospérité accidentelle, sorrow is attached to it. Chagrin est attaché na accidental prosperity is an accident waiting to prospérité accidentelle put me anywhere. ezali suivi toujours na accident. Soko kuta na prospérité accidentelle, oh yebete accident moko pesa kozela. But thou shall remember the Lord your God. Tu te souviendras de l'Éternel ton Dieu. Car c'est lui qui te donne le pouvoir d'acquérir les richesses. Et ça na alliance ekangami na yango. In the book of Job chapter 22 verse 21. Job chapitre 22 le verset 1er. 21 25 plutôt. Attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur. Receive, I pray you. Reçois de sa bouche. It is a law. Ezali loi, eza alliance. Receive it, reçois de sa bouche, je t'en prie. C'est dans l'anglais. The richest man. Wana Job, l'homme le plus riche de l'Orient. L'homme le plus riche de l'Orient à son époque. Reçois, je te prie, c'est dans l'anglais. L'instruction de sa bouche. And you will lay up his word. Et mets dans ton cœur ses paroles. If you return to the Almighty, tu seras rétabli si tu reviens. Thou shalt be built up. Si tu éloignes l'iniquité thou de shalt ta put tente. away iniquity far from your tabernacle. Si tu éloignes l'iniquité de ta tente. Then shalt thou lay up gold as jette l'or dans la poussière. En anglais, balobi, alors tu saisiras l'or comme de la poussière. And the gold of Ophir. En anglais, balobi, tu saisiras l'or comme de la poussière. L'or d'Ophir parmi les cailloux des torrents, et le Tout-Puissant sera ton or, ton argent, ta richesse, et tu auras suffisamment d'argent selon l'anglais. Bible dit, tu saisiras l'or comme la poussière. Le Tout-Puissant sera ta défense. Et tu auras beaucoup d'argent. Alors, qu'est-ce qui est mieux? Ou on a prospérité, défense ou protection surnaturelle. On a alliance à prospérité. L'abondance de la richesse avec la protection, la défense surnaturelle. Shout hallelujah. Ganga alléluia. So when giving towards kingdom advancement becomes your lifestyle, ce qui copie sa pour avancement à royaume comme style de vie na yo, the heaven over you shall be opened. When it becomes your lifestyle, when giving to kingdom advancement, and let me tell you this, oh brethren, do you know everybody gives? Everybody builds. Everybody builds. Amen. So to what are you giving? Alors, yo ozo pesa nini? Thank God for coronavirus. Oh, gloire à Dieu pour le coronavirus. Without coronavirus, sans le coronavirus, in fact, some people now they will have spent, they will have entered into debt. By what they are putting in their mouth. The unholy communion of Intaba and whatever they consume in the night. Alors, bazo la communion ya bangulu na bantabana bangana ya bangulu. Amen. That they consume in the night unholy communion. Butu bangona sensen yanga nantaba ngana ngulu. Holy communion. Omoni na église tolia rappel lambo. In the night you see unholy communion everywhere. Omona pena butu communion non sainte partout. So everybody gives. Alors batunyo se peut ba pesaka. Everybody has a God. Mutu na mutu azana nzambe na ye. You hear that, sir? Est-ce que everybody serves a God. Some serve the God of their belly. Some serve the God of their lust. But I will serve a living God. Bame God. Oh, Nzambe basala maboko bato. Bame God. I will never worship. I will never worship. I will never worship.
They have eyes, Bazana but miso. they know they Kasi see. bayoka ka bamonaka They te. have ears, Bazana but matoi. they know they Kasi hear. bayoka ka te. Sir, they have mouth, Bazalaka na but they know monoko. they speak. Kasi balobaka Feet te. they have, Baza pe na makolo but they banzamba know they bikeko. walk. Kasi bayebi kotambola te. Banzamba bikeko. Banzamba bikeko. Banzamba bikeko. Nakosalela nakokumbamela. Soki mokete. Banzamba bikeko. Nakokumbamela. Soki mokete. Banzamba bikeko. Shout hallelujah. Ganga hallelujah. So you will worship something. Yo ozaka kanelo komo sengelo gumba mela You o will build adore. something. Pe okotongelo Do you komo. know if you don't build for God, you will build for the devil? Oyebi soko tongi pona nzambe to kotonga pona diabulu. I'm telling you. Nazo ba Listen, mino solo. listen to Yoga me. yokanga. You Yokanga. don't build for God, you build for the Soko devil. tongi pona nzambe to kotonga ne pona diabulu. Solomon built one temple for the Lord. Salomo atongaka temple pona nkolo. He built 300 for the devils. Pe atongaki The devils of his 300 wives. hôtels pona ba nzambe ya babasi na ye. 300 temples. 300 temples ya ba nzambe ya basi na ye. Can you imagine that? Est-ce que vous imaginer? So it's either you serve God with your means, Donc, soit ozo sala nzambe na ba moyen na yo, you serve God, you Soit- serve the devil with your means. ozo sala la diabulu nde But na ba moyen na yo. every one of them has their own Kasi reward. moko na moko aza na lifuta na yo The apesa. devil has his own reward. Diabulu aza na lifuta na ye. God has his own reward. Nzambe pa aza na lifuta na ye. So I appeal to you tonight. Alors, nga naza kosenga na yo na poko na Serve lelo. God and it shall be well with Ete you. yo salela nzambe et tout ira bien pour toi. And you shall serve the Lord your Et vous God. servirez l'Éternel votre You Dieu. bless your bread and Il your water. bénira vos pains et vos eaux. Amen. Amen. He will take sickness away from the Il midst of you. éloignera la maladie du milieu de toi. There shall nothing cast their young nor be Il n'y aura barren in dans your ton land. pays ni femme stérile, ni femme And qui the avorte. number of your days, God Et said, I will le fulfill. nombre de tes jours, je les remplirai. Shout hallelujah. Ganga alléluia. Shout hallelujah. Ganga alléluia. Shout hallelujah. Ganga In the alléluia. book of 2 Corinthians chapter 2 9, Corinthiens chapitre 9. verse 6 to 9 said, but this I Le verset say, 6 à 9 à l'obiboye. he which Sachez-le, sweat celui qui sparingly sème peu shall also reap moissonnera aussi peu. sparingly. And he which sweat Et celui qui bountifully sème shall abondamment reap also what? moissonnera aussi Bountifully, abondamment, bountifully. abondamment. Every man according Que as he chacun proposeth. donne comme il l'a résolu en son Let cœur, him give, not sans grudgingly tristesse of necessity. ni contrainte, For God car loveth Dieu aime a cheerful celui giver. qui donne avec joie. Shout Ganga hallelujah. alléluia. And in verse 9, Verset 9. amen. Amen. At the verse 8, and Verset God 8 is able plutôt. to make all grace abound Et towards you, Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces That you afin que always having possédant all toujours en sufficiency toutes choses de quoi satisfaire In à tous vos all besoins. things. In how En many toutes things? choses. En combien de choses? All En toutes things. choses. Health, En toutes choses. prosperity, Santé, prospérité, children, bana, peace like a kimia, river, lokola righteousness ebale, as the waves of the justice sea. comme les You vagues de la having mer. all sufficiency Vous les aurez à in all things suffisance. may abound Et que vous puissiez To avoir every tout cela en good work. abondance pour toute bonne œuvre. as it is written. Tel qu'il est He écrit. has despised abroad. Selon qu'il est écrit, il a He fait had des given to largesses, the poor. il a donné aux indigents, His et righteousness sa justice endureth forever. subsiste à jamais. So I say this to you, brethren. Boye nazali kosakola boye. Supernatural prosperity Prospérité is surnaturelle only entrusted into the hands of those who will use it bapesaka yango kaka na maboko ya baye to bakosalela advance the yango interest of the kingdom of mpona God. kofaire avancer baintérêt ya royaume de Maybe I should Dieu. say this. Peut-être que sengeni aloba Whatever lisusu you boye. think you have now, eloko nyonso ozobanze koza na there is no molelo insurance for it. eza na assurance te. Listen, Yoka, anyone who is not serving God moto nyonso azosalela nzambe is te an accident away from poverty. azali na nzela mpona akutana na accident ya It pauvreté. doesn't matter who he is. Peu importe soki aza nani. Do you hear what I said? Est-ce que ozoyoka oyo nga nalobi? If you don't serve God, Soko ozosalela nzambe it doesn't te, matter what you have. peu importe nini That oza nango person is an lelo, accident away mutu wana aza nde na nzela ya from accident extreme poverty.
Il y a pona azende na nzela kokuta from na crushing accident. poverty. Il y a extrême pauvreté. And so when God said God is able to make all Alors, grace natango abound nzamba towards za you, capable a sopela ba grâce ya so ndenge na that you ndenge. always Pote yo ozalaka nango having kaka all tango nyonso sufficiency. en abondance. only God can guarantee Kaka that. nzambe mutako ko garantir eloko ndenge wana. Shout hallelujah. Ganga You hallelujah. know what Satan said? Oyelokoni Satan aloba. He said that to God. Alobaki na nzambe. He said a man can give anything he has Alobi netala moto akoko pesa nyonso aza nango. to rescue his soul. Pona abikisa molimo na ye. Satan said that to God. Satan alobi yango na nzambe When he liboso was na telling Yobo. God what he was going to do to Job. Na tango aza koloba na Yobo eloko ni Say, esengela a sala. man, any man. Alobi ne po pour po So, mutu nyonso it aza doesn't matter capable. who you are. You Ato are zanani. just one sickness away from crushing poverty. Maladi moko kaka mbala moko. But God said, you shall serve the Lord your God. Alobi tu I will serviras bless l'Éternel, your tu bread and béniras your ton pain et water. tes eaux. I will take sickness away Et from the midst of you. j'éloignerai la maladie de toi. Salela nzambe. Shout hallelujah. Ganga alléluia. You know what he said in the book of Oyebele roni na lobi. Luke chapter Na Luc. 16, Chapitre 11 to 16, 12. 11 à 12. He said, if Ah oui. therefore Si donc you have been faithful in vous the n'avez unrighteous pas été mammon, fidèles dans les richesses if injustes, you have not been faithful in the righteous dans mammon, les richesses injustes, who shall commit to qui you? vous confiera, Who will commit to you? qui vous confiera, Who will give to qui you vous the donnera greater les riches? véritables. Shout hallelujah. Ganga alléluia. And if you have not been faithful in that which is Et another si vous n'avez man's, pas été fidèle dans ce qui est à autrui, who will give you your own? qui vous donnera ce qui est à vous? Zechariah chapter 1 verse 17. Zacharie chapitre 1 le verset Cry 17. Ah oui, crie de nouveau. Cry yet, Crie de nouveau saying, et dis, so thus saith the Lord of hosts, ainsi parle l'Éternel my des armées. cities, Mes villes, through prosperity, à travers la shall yet prospérité, be spread abroad. vont And s'étendre. the Selon Lord l'anglais. shall yet come for Zion, L'Éternel conseillera encore Sion. and shall yet choose Jerusalem. Il choisira encore Jérusalem. You know the secret. Tala c'est qu'elle est en Prosperity. C'est qu'elle est à prospérité. Just align yourself Yo osaligné kaka. to serving the Lord. Osa ilaka ensemble. Commit yourself Omi pesa. to the promotion of his kingdom. Pour la promotion au royaume na ye. If it is in your heart, Soki eza na my motema father na yo. said, Bishop David Tata nanga lobi God ete. will put it in your hand. Soki eza na kati ya motema no nzamba ko tiango na maboko na yo. Shout hallelujah. Amen. If it's in your heart, Soki eza na motema na yo. many years ago, Eleki bambula. somebody said, to Mutu moko me, alobi nanga. he said, Alobi. hey, the land you are buying, Alobi mabele ozo somba. some people came and they said, if you tell our pastor to put his own markup on it, to put his own money on it, Eza na batu musu ba balobi soko go our tsenga ba pasteur batia pe mbongo na our kati. pastor will not put his own money on it. Ba But pasteur na if biso ba you kotia. tell him, you are the vendor, you are the seller, tell him to put his own money on it. Ah, soki yo lobi na pasteur na biso ke He will ye agree with you. atikotisa mbongo na mpona tosomba mabele wana ya kondima. And then the Biso so man, tolobi na kondima te. and Alaji, a Muslim, Azalaki musulman alaji call me. abengi nga. I said, Pastor, Abi pasteur. I think you should add your money to this money. Na banzi esengeli obakisa mbongo na mbongo yo Because we can just round it up po to arrondir. and just add your own. Bakisaka mbongo na yo. And I said, who told you that, Papa? Nabi nanga lobaki no nengo He la said, papa. some people came from Abi your church and eza na they bato told me ba uti na église na yo ba eba that lobi if they nanga. tell you, you will not do Babi it. But soki if bango I tell you, soki bango ba ebisi yo if it's kosala coming ngotema from soki me, nga na ebisi yo wana nde yo he will kosala. agree with you. Yo kondima. I said, Baba, Nabi baba number one, ya liboso you are a Muslim. yo za na musulman. How can I Ndenge nini nga claim to be a child of God, a servant of God, naza kolobaka naza mosala na nzambe and naza mwana na connive with a nzambe Muslim to nasangana na rob my musulman church? Number two, mpo nayiba église na Alaji, nga. I was the one that told the people to bring the money so that we Nabi can build. alaji nga nde munayebisaki bato baya So na we can mbongo buy a mpo house, totonga a land for the Lord. totongela Are you saying now nzambe that ndako. I will take the money the people are bringing? sika yo ozosenga nga nayiba mbongo oyo bana na nzambe baza komema. Hear what I said. yoka eloko nini I nalobi said, Baba, nalobi ne baba if I have the money, I will use my money to buy that land. alobi so nazalaki na mbongo ya kokoka mpo na nga moko nakosalela mbongo na nga moko mpo nasombela yango Let me say église. this to you. Ndeko na nga The tika na following biso year, ane oyo My elandaki heaven opened. o lola na nga efungwami. This God embarrassed me. nzambe oyo ambarase nga na You know, there are certain misolo. things you are not even Tala, permitted to oyebi say. eza na makambo mosusu toza permis te toloba. If it is blessing, soki eza mapamboli God blessed me. nzambe Okay, apamboli let me nga. just put it this way. tika na ti yango boye. We were trying to buy how many acres? I mean, just 3 acres. tozali koluka kosomba 3 hectares pamba. The following year, ane oyo elandaki this God nzambe oyo blessed me with 40 acres. apamboli ngai na 40 hectares nga moko.
Me, Ngamoko. 40 acres. 40 hectares. And somebody was asking me to take money Mutumonga za kolobelanga out of 3 acres. na koka solo kosala kaniaka pona yiba mbongo And God ya was église. okay, Nzamba za I'll bless komonanga. you. Alobi nanga okay na kopambola yo. God is ready to bless you. Nzamba za prêt pona kopambola You yo. must make up your mind to serve. Mais esengeli ozwa décision kosalela ye. So when we stop building for God, Boye na tango to tiki kotonga pona listen, Nzambe. you will start building for the devil. Yebete na tango no bandi kotonga I tell pona you diable. this, it's Nazo either ba you bino build for God, soit kotonga pona or you Nzambe. build for the devil. Soit alors There is no ozotonga pona middle ground, diable. though. Ezalaka na esika katika In this te. adventure of Na life, aventure ya excuse me, vie. there is no middle ground. Oh, katikati naza un pied It's dedans, un either pied you dedans. build Non, for soit God, totongi pona Nzambe, you build for the devil. soit totongi pona diable. My prayer for you, Libondeli nanga lelo that you will ezali not build for the ete. devil. Yo tonga jamais In pona the mighty diable. name of Na Jesus. kombo na Yesu. you know what they said about David? David balobi pona In ye. the book of ete. Psalm Na 132, Psaume verse 1 to 5, 132, 1 à 5. he said, Lord, remember David and Balobi- all his afflictions. Balobi, souviens-toi de David de toutes ses peines. How he sware unto the Lord, Il jura à l'Éternel. and vowed unto the mighty God of Jacob. Il fit ce vœu au puissant de Jacob. Did he say, surely Ah oui, je I will n'entrerai not come pas into the tabernacle dans of la my house, tente où j'habite. nor go up unto my bed. Je ne monterai pas sur le lit où I je will not give repose. my sleep to my Je ne eyes, donnerai ni sommeil à mes or yeux, slumber to my ni eyelids, assoupissement à mes until I paupières, find out a place for the jusqu'à Lord, ce que j'ai trouvé un lieu pour an l'Éternel, habitation for the mighty une God of Jacob. demeure pour le puissant de Jacob. 3,024 years now that David has died. Alors, il y a plus de 3000 ans que David a Koufa, Yet the star of David is still shining in mais Israel. jusqu'à présent, l'étoile de David continue à briller en That Israël. star is Étoile wana. the national emblem of the nation of Et Israel. comme drapeau national, il y a école ya Israël. There were rulers of Israel before him. Avant David azala bakonzi mususu ba roi musu There were baleka. judges of Israel before him. Ba juge bazalaka baleka. There was a king before him. Pe mukonzi moko pe azalaka. And there were several Aya. other kings after Pe him. sima na ye pe ba roi ebele balekaka. But this man, Mais moto yo he Dawidi. said, the zeal of your house has consumed. Alobi, le zèle pour ta maison me consume. Wherever you matter your generation, Alors, soko lingo zala l'importance pour la if your génération na name yo. will linger beyond you, Soki kombo na yo ekotika la kotanga masima na yo koleka. Yaka elongo na ngai pe tosalela serve him nzambo with your yo. resources, Tosalela ye na ba ubozwi na serve biso. him with your means. Tosalela na ba moyen na biso. For what do you have after all that God has not given to Alors you? après tout, eloko nini yango oza nango oyo nzambe Rise apesa yo upon te. your feet. Telema esika ozwa And misika. let's worship the Lord. To adore nzambe wana topesa ye nkembo. Exalt the Hallelujah. name of the To Lord. exalte kombo na Give nkolo. thanks to him. Totonda ye. Lift up your hands to heaven. Tombola maboko likolo. Worship the name of the Lord. Banda kuadore nzambe. Exalt him. Exalte ye, exalte ye. Exalt him. Exalte ye. When you serve God with your means, you know what God does? Soko osala nzambe na ba moyen He will ebini turn your nzambe captivity kosala akokoma When you're akolongola a servant bokangami of na yo God, your captivity, ekoyisama it will turn it captive. akozwa bokangami na yo akangi yango That's what he did to Job. yango na nde eloko asalaka na yobo Shout hallelujah. ganga haleluya If you're there tonight alors soko ozolanda biso and na you want to give pokwa your life to oyo Jesus, nano yamba yesu te put your right hand on your chest zwa kaka loboko na mobali tia na and say tolo after me, mpe Jesus, zongela maloba oyo na nsima na ngai I loba come to nkolo you yesu today. na ye lelo epai na yo forgive my sins limbisa masumu na ngai and let me serve you. mpe tika ete nasalela yo In Jesus' mighty na name. kombo na yesu Father, I pray for my brethren tata nabondeli mpo na bandeko that na this day nga the light of heaven shine upon their lelo souls. pole nalola engenga liko na Let their milimo na darkness bango be over. molili nyonso na bomoi na bango esila Let your light shine upon mpe them. mwindano engengela bango Thank you, mighty Father. matondo tata na nguya Jesus' mighty au name. nom puissant de jésus Amen. amen It's our communion service. toza na culte na biso elambo sokosanela mo Whatever na you have ndako at home, eloko whether bread, akomela biscuit, ezala water, mapa Coca-Cola, mai coca-cola any drink, eloko as nyonso long as it's not akomela alcoholic drink. aussi longtemps que eza boisson alcoolique te Amen. bimisa yango tia yango na You can bring mesa it out mpe olanda losambo oyo and let's esika pray ozwami over na it. ndako tobondela Father, tata in the name of na Jesus, kombo na we yesu pronounce your name upon this communion. totatoli kombo no liko na elambo This is the oyo table of the covenant, oyo nde eza mesa ya the flesh of alliance Jesus and the nzoto blood na of kristu Jesus. mpe makila na kristu Father, tata only your mystery can swallow up every mystery of ezali this kaka life. mystère na yo nde moto okoki komela bamystère mosusu Every ya mokili mystery in oyo the lives of your people. bamystère nyonso ezosalama na bomoi ya By libota na this yo mystery na of the Lord's nzela table, ya mystère oyo ya table du it is seigneur swallowed up.
ba mystère wana emelami. Wherever in the part of the body it is Esika nyonso ebombami na nzoto moto songolo beyond pakala. what human eyes can see. Au-delà ya oyo miso na bato Beyond the ekoki reach of any komona. telescope or X-ray. Au-delà ya découverte ya ba télescope to This ya ba mystery of the kingdom is reaching scanner out na to ba you radio mystère oyo eza ko atteindre and yo. destroy you right this hour. Pe eza ko détruire maladie wana In na the ngonga name of oyo Jesus. na kombo na Thank Yesu. you, Mighty Father. Matondo tata na nguya Jesus' mighty au name. nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Lia elambo na esengo pe banda kotonda nzambe pour na guérison, délivrance, faveur, bénédiction nyonso zwi à travers elambo oyo. Na makila nampate penalilo bana ye na longi gai na longi na longi na longi oh nazali molongi na longi hallelujah na makila nampate penalilo bana ye na longi hey ngai na longi nyoso na longi ngai na bimi molongi na longi oh na makila na pate penalilo bana ye na longi I have overcome. I have overcome by the word of the Lord. I have overcome. I have overcome. Gaina longi na longi. Na longi. Gaina bibi molongi. Longi. Oh na makila. Na makila na pate. Penalilo bana ye. Na longi. Hallelujah. Amen. Let's put our hands together for Jesus. Tobetela nkolo maboko makasi. Next Sunday is going to be our covenant day Dimanche oyo ezali nde journée d'alliance of destroying invisible barriers. pour la destruction des barrières invisibles. Every invisible barrier Ba in your life. barrières invisibles nyonso na You bomoi don't na even yo. know at what you are stumbling. Yo oyebi te mabako ozobeta soki eza kouta wapi. Every spiritual cobweb Eloko nyonso oyo batia na nzela lokola covering your path couverture shall be spirituelle destroyed. eza kokanga bomoi na yo Every ekozala roadblock on your détruit. path shall be overwhelmed. Mabanga nyonso etelemi na nzela By the ekozala power in Jesus' totalement brisé par la puissance dans So le nom join de us Jésus. by Alors, 8 a.m. on sangana na biso dimanche prochain à partir à It's gonna be a 8 great heures time in His presence. ekozala temps moko merveilleux na présence na Nzambe. Amen. Amen. 8 to 9:30. De 8h à 9h30, 9:30 premier to culte 11. français-anglais, puis Broadcast in French 9h30 and in Lingala. à 11h, puis ezali na ekozala na lingala pe anglais. God bless you in Jesus. Nzamba pambolo na kombo na Can we Yesu. share the goodness together? De partager le bonheur une de trois. Surely, Oui. God's goodness and Le mercy bonheur et la shall follow us grâce nous accompagneront all the days of our lives. tous les And we jours de shall nos dwell in vies the house of the et nous Lord habiterons dans la maison de l'Éternel forever. jusqu'à la fin Amen. de nos It jours. is my year of C'est mon breaking. année de briser les limites. So then what eyes have not seen or ears Ce have que les yeux n'ont point vu ni les oreilles all entendu through sera the ton year expérience durant cette 2020. année 2020. Congratulations. Félicitations. Amen. Amen et Amen. Abakombo nyonso awana